Nyimbo ya kata ya mwana apeta tamu limo santu. Ngonga na biso ya mibale siliko beta. Nde tokobanda kilti na biso ya mukola lelo. Na yango nde tosengi nzembu ya bato banso. Epai ya papa to mama motambu sa nzembu. Ayako pesa biso nzembu. Soki toleki na nzembu nde tokobenga mama selo ngudi nzinga nde ayako fongola biso libonde. Nefi ya njila nyo muzulu. Na komba tata ya mwana pe tata mulimo santu. Yawe njame na biso tokumisi yo, tokumisi monene na yo, pamba te bolingone za monene na bisipatu na masumu. Papa, si mogi mongkiangani, topesi yo merci. Ozali nzembe ya bolingo, ozali nzembe na mawa. Yo bateli biso ko banda le 1er janvier, na ndenge tokomi na mokolo ya lelo ya dimanche ya 30 janvier. Papa, to pesio nini. Nini oya malamu biso to salio liboso na yo, poto koma na mokolo ya lelo. Papa, yo kela biso mawalimbisa biso. Misu na biso, toko betaka mabaku. Matoi na biso, toko yoka karibisa biso mabaku. Munoko na biso oyo, tozo benga komo no mo santu na tango oyo. Yango pe, kolo baka mingi yo kopeha. Lokumu na misu na ete, maboko, makolo pe lokola. Papa, bulungo na yo, mawa na yo, tokomi. Biso banani, bana no ebele, batambola ki. Basala ki, nengi yo nzambe tato linga ki. Me na mokolo malelo, tozala bango lisute. Mingi balali na bambeto wa kuto. Tozalia na bapasa nengi na nengi. Meyonza mina bolungo pisipso makasi tuye. Tata longi atelemi pona kole sabiso na mokolo malelo. Salisa ye papa, zamba okote za monene. Ndenge yo kokotisa ye yo pebimisa ye. Utika te bu moto na ye sala. Kasi oyo nzambe tata simoki mba nkianga no lingi utamboka kama luselemi. O yoko pesa ye, biso peto yoka to bomba to sali na peo kansa parna ye. Biso banso, to mtiki na maboko na yu. Bade kwebele, bazana nzela, batala bango, bako mana kimia. To seka ka kimia yon za beta ta, weza na kamba lu selemi. Eza na biso pe na kata parose ya sendeni. Tata, tango to senga kite, yoye baki posa na biso, e tango to zo senga papa, baksele ya biso. Oto senge pe lokumu te limbisa biso. Surtout l'aksap sondeli to koko senga pa ina yu. To senga pa patikete li bonde yonzo pe sanamboka kamba lu selemi. Yango pe panzana mokil mo bimba nenge zalibo lungo pe maana yu. Nde to senge boye na kombo ya tata ya mwana pe tata mo imo santu. Amen. To kozwa mokanda ya tata nzambe. To kotanga na lingala pe na français. Tozwi nzembu ya bayuda na psaume 23.
tokotanga kobanda le premier verset na sixième. Tokozwa mubimba na yango. Psaume 23. Ce qui te commis à Esikawana ya psaume 23 est Angélie Zaliboy. Nakombo ya tata ya mwana pe tata molimo centre. Ya solo mikolo nyonso na bomo inangai mobimba otondi sakangai bolamu pe boboto na yo. Tisuka ya bomo inangai okofandisa ngai na ndako na yo. Na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo centre. Nde toleki na tour de chant ndenge to oyembela. Thank you.
Thank you.
Papa, je te rends grâce et honneur car tu m'as protégé depuis ce matin jusqu'à cette heure-ci malgré les péchés que j'ai pu commettre. Papa, pardonne-moi. En cet instant, j'ai été appelée pour représenter la jeunesse du monde entier, papa. Je suis indigne de me présenter devant toi. Papa, c'est mon Kimbaoukangani. Nous, papas et mamans, papa, de la paroisse de Paris-Saint-Denis, nous sommes à genoux pour te prier, papa, c'est mon Kimbaoukangani. Du poids de nos péchés, papa, nos têtes. Regarde le sol, papa. Pardonne-nous à tout à chacun. Pardonne-nous tout ce que nous avons pu commettre durant toute cette semaine, papa, jusqu'à cet instant. Papa, nombreux sont tes enfants qui souffrent à travers le monde, papa. Ils sont malades dans des hôpitaux, papa, des maladies rares, des maladies que nos ancêtres n'ont pas connues, papa. Aujourd'hui, nous avons le coronavirus qui a emporté bon nombre de tes enfants, papa Simon Kimbaoukangani, et qui ne cesse de se propager, papa. Que dis-tu par rapport à cela, papa? Soigne tes enfants à travers le monde, notamment maman Honorine et papa Junior, qui ont demandé à ce qu'on les soutienne par la prière, papa. Papa, écoute le cri de tes enfants. Là où ils sont, papa, ils souffrent. Par ta main sainte, papa, puisses-tu les soulever, les relever, puisses-tu les guérir, papa Simon Kimbaoukangani. De même pour tes enfants à travers le monde, surtout en Afrique. Là où la maladie, papa, même les maladies qui n'ont pas de nom, papa Simon Kimbaoukangani, règne, papa. D'autres de tes enfants sont orphelins de père, de mère, sont en dessous de la mer, des terres, papa, errent dans les rues, papa Simon Kimbaoukangani, puisses-tu aller les voir, puisses-tu les sortir de là où ils sont, papa Simon Kimbaoukangani. Nombre de tes enfants sont aussi dans des prisons, pour des choses même qu'ils ne connaissent même pas. Ne nous laisse pas tomber en tentation, vraiment, papa. Sois avec nous, guide-nous. À chaque pas que nous devons faire, papa, que ce soit dans la vie, surtout pour nous les jeunes, papa. Satan s'en prend à la jeunesse, papa Simon Kimbaoukangani. Car jusqu'aujourd'hui, papa, nous sommes jeunes, mais nous sommes faibles. Puisses-tu faire en sorte que notre foi soit ferme, papa? Que nous puissions continuer à croire en toi, à croire en notre avenir grâce à toi, papa. Que nous puissions, que nous ne nous détournions pas de ta voix. Car là, si nous nous détournons de ta voix, papa, cela causera notre malheur. Nombre de tes jeunes n'ont pas de documents, de papiers pour pouvoir travailler. Nombre de tes jeunes n'ont pas de travail, papa, donne-leur. Nombre de tes jeunes, papa, n'ont pas de toit où s'abriter. Trouve-leur un toit, papa, une maison. Papa Simon Kimbaoukangani. Nous sommes l'espoir de cette église. Nous sommes l'espoir du monde, papa. Alors, sois avec chaque jeune, que ce soit kimbanguiste ou non. Ceux qui connaissent ton nom ou pas, papa. Sois avec nous. Lève ta voix à travers le monde pour que le monde puisse te connaître.
Je t'ai ainsi demandé. Si les mots que j'ai utilisés, papa, ne t'ont pas plu, pardonne-moi. Je ne suis qu'un enfant, papa, pardonne-moi. Les choses qui ont pu toucher ton cœur et ce que j'ai pu oublier, puisses-tu faire parvenir cela vers toi afin que tu puisses les exaucer au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Mumba kange na kwange Tata Molimo Santo. Yahweh nzambe na ngai papa simo kimba unkiangani. Yahweh nzambe na ngai papa simo kimba unkiangani. Yahweh nzambe na ngai papa simo kimba unkiangani Molimo Santo. Mama mwilu, mama mwilu, mama mwilu, mama molobeli. Papa tozongisi bele ya matondo likolo ya matondo. Pwete bolingo na yo, papa, omonisi yango lisusu, kati na biso bana na yo. Na mokolo ya monene, oyo pesa biso bana na yo ya yenga, pwete tokumisa kombo na yo. Nzambe na biso, tozongisi liyo, merci, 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 papa. Kumisama na yo, epa yo fani na kiti na bokonzi na mboka kamba yo liselemi. Pwete yo kulia kalu kumu, pesengo, nzambe na biso. Papa, toza bato na se atango. Soki, otaleli biso na mabe pasi, papa po yo kakulela na biso na tango oyo. Papa, limbisa, limbisa, limbisa. To ye na sama kolona yo, pwete to ye binzambe mosusu te. Papa, simo kimbangu limbisa biso, yamba biso. Papa, toza kakabibana na yo. To ye na tango, papa. Pona kosenga na tina ya bato ya maladi. Papa simo kumba ukianga ntolo banini. Iyo iye biso koleka biso moko. Nanu to senga kite papa yoye baki baposa na biso ya nzoto. Papa simo kumba ukianga. Ebo ona tango to fukami. To zaliko bele la yo. Elike na biso zalite yo zaliko yo ka biso. Papa to tondi na pasi na banzoto. Pe na milimo. Papa, oye zali ko sala biso pasi mingi maladi ya mulimo. Papa simo kimbao. Maloba na yo nzambe. Toto ndi sama na mulimo ebele. To zala na bonzoto moke. Papa, eske to zali ko sali na yango. Yango na pasi na biso ti lelo. Papa, to kosenga wakaka pasi. Tango nyoso nzambe na ngai. Papa, limbi sa biso. To zaka ka bebana. To ye ko lele pai na yo. Yonde mutozali na nyoso. Yonde nzambe otondi na nguya nyoso. Papa tondi sa biso na nguya na yo ya mulimo mosantu. Po ete papa to benga mabana pe basali na yo. Nzambe ya mawani tokuloba. Tala bana na yo baleli. Papa soki bapesi kombo epai na biso to sengela bango epai na yo. Papa po ete bayebi yo. Yo zali nzambi. Yango wana papa kandisela. Mama na yo mama Honorine. Kandisela mwana na biso papa Junior. Papa leka otia tonga ya mulimo. Oye komona na kana miso abiso bato te papa. Sembola loboko na yo papa etondi na nguya po ete loboko na ezali mokuse te papa. Loboko na ezali molayi papa tika ileke sika nyonso. Bana no bakangami na bapasi. Na bopito, na baboloko, na bandaku, na esiko tozali pe papa tokangami na bapasi ya ndenge na ndenge. Kasi yo zali nzambi. Tokolakisa yo loko moko te po ete yo yebi nyonso. Biso nde tokosenga kepai na yo. Po toyebi nzambi mosusu te. Yo kolingaka biso bana tosenga. Yango na tango toye kosenga epai na yo papa simo kimba mpiangani. Pesa biso oyo ezangi biso na banzoto na milimo na biso. Papa tokoloba nini? Tokosenga nini? Mokili ezali ya yo. Maso ezali koleka yo yebi. Papa tala maladi oyo papa butu moyi. Tozo kosengela yango maladi ya corona.
papa soki za volonté na yo tika ya mosalema kasi soki kaka moyindi azali ko bongisa na makanisi ya mabe o bazali ko bongisa ndenge na ndenge papa tozana ko banga te toyebi te tozana nzambe na biso yo ko bundela biso pote yo ko bundela ka biso tango nyoso papa toko mbona kati kasi to yebi yango ke yo ko bundela ka biso tango nyoso na bitumba o toko mbona kati yango na nzambe na biso to begi yo yaka zala na biso sunga biso batela biso to banda program na biso to benga ki yo na tango pe papa to bengi kaka yo po yo zali mosalisi ya mbangu na tango apasi yaka osalisa biso bana na yo opesa biso kimia na banzoto na milimo na biso kimia na mabota manso papa dans les quatre coins du monde kimia na mboka nkamba yo liselemi oyo pesi kuna na nkamba yo liselemi papa kobosa na biso baungu na ote na mboka musika kimia na ba mama pe ba papa conseiller pe ba mama na biso kimia na nzoto no bomoto lati papa tikete oyo lingi ya mwesala makati na biso na kombo na bino basato ya bule njambe tata mwana tata mulimo sans tout rosenge la ramansu Epe ya longo ungwa mungo kanyena kwange Kumbwa tata mwana pe tata mwalimu santo Nzambe papa simugimba onkangani na yote mwini papa kisolokele papa dia lungana papa dia ngenda kunti mpuma longo kolo totondi to komisiona tango yo pamba tiyo zaji bolingo na mawana wa bikeke na bikeke omunifi kati na biso poete tomo na lisusu mokolo ya lelo Nde limbisa pamba te tozali bato na se ya tango. Uta poso yo mobimba tosali mingi oyo ekokaki na bokonzi na yo te. Nzambe na mawa. Nde tobumbi lisusu mitu na biso liboso na yo pamba te tozali ya kokoka te yo ozali bule. Kolo, kolela na biso ya mokolo na mokolo yo yebi. Bapasi na biso ya mokolo na mokolo yo yebi. Ya solo to senga ki na te o sile ko eva mposa na biso. Kasi yo ko luka ko ye ka oyo ka biso. Ya mwana nzambe na biso. To ye li susu li boso na yo. Kani se la biso. Na papa shi kangami kat na banzoto. Pe kat na milimo na biso. Kani se la mabota na biso. Kani se la ba fami na biso. Pe kani se la lingomba. Pamba te yo lobi. Suki kimi za na lingomba te. Pasi pe ko sila te. Nzambe na biso tozani kimilu mususu te. Esengeli na biso ezali kaka ya bomoto. Soko otali bomoto na biso moko te akopusa na liboso na yo. Pamba te tozali ya kokoka te. Nzambe na nguya. Papa simikimba onkangani. Na yo tokotyaki elikya. Pamba te toyebi ke kimilu na biso ezali yo. Nde tokosenga kobele na yo. Mwana sengi, mama sengi, ni nakobakisa. Nzambe pesa biso kimia, oyo mokili koyiko pesa te, oyo kouto bele epai na yo. Mapambo lito sengi utantango yo. Kanisela banzoto na biso, pe kanisela milimo na biso. Kanisela ba veve na bofele. Kanisela ba eva kufeli. Mingi pe bazana bisika ya mpasi nkolo yo, biyebi biso to yebite. Kanisela bango ndenge ezali mawapi bolingo na yo. Manso tosengi yo komo na tata, mwana pe tata molimo santo tokosengaka manso. Amen. Thank you.
Tobonde la. Na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. Papa simon ki mbon kiangani, tozom si le susmatondi, nungo batez pisona tango papa. Tokumisi mounen nok mana oyo osan la pisomo kolona mokolo. Kola la kola mouka pande mirakli ya mounen nukpo yo laksa panda biso. Le londe mokolo ya yenga papa, yon lopina biso, tang tozom matala lingon mana yo, to matak maboko pambate. Nengi to koutu koyoka kora dirijan yembi. Na 1921, batuna yu kimbango moutu pamba, yo ningo sa lingomba. Ningo sa lingomba sa nambongo. Yo lo baki mbongo na yo papa yzali bilombe na yo. Yango yo moni, tata selo na mama selo, bautu kotambo lo pa bilombe na yo, pona lo kotambo a mea mea oyo, pona kotonga musala na yo. Kasi papa lo kona yo, ozali nzambe ya justice, ozali nzambe ya propre. Koko linga pe mbongo no pa yzali ya propre. To sengi no papa pambola mbongo, po yote mandela ebele. Kimia to sengi na bana na yo papa. Kimia to sengi na lingomba na yo. Surtout en ce moment papa, bana no ebele bana, posa basale na yo. Tant que vous avez dit que vous avez papa. Que vous avez dit que vous avez dit que papa. Avez dit que vous avez dit que vous avez dit misala. Mingi bazangi ba santé papa. Pambola biso papa, dit que vous santé, dit biso misala avez dit misala na yo. Tata que vous avez dit que vous avez dit que vous avez papa pasteur. Pambola biso dit papa po dit que papa avez dit que vous avez dit que biso avez dit yo. Na kombo ya tata, ya mwana pe tata mwole mwosantu kusenga kani tango nyosu. Amen. Ya tata ya mwana pe tata molimo santo batata na ba mama sikoyo tokoti na mokanda na tata nzambe tokozongela yango lisusu ba oyo to sikoyo tobandaki kotanga na nzembu ya bayuda tozwa ki psaume 23 totanga ki nyoso kobanda na premier verset na 6e verset Tolegaki na mokanda ya rappel ya mibeko. Na Deutéronome, tozwa ki yango kuna na chapitre 5, verset 1 à 21. Tokozwa ba mikanda mibale oyo tokolendisa na mateya na biso, ndenge tata mokonza boule apeseli biso na mokola lelo. Mokanda ya liboso tokotanga na mokanda ya prophète Jérémie. Jérémie, toko zoyango na chapitre 31, toko tanga vexé à 31, tina 34. Jérémie, chapitre 31, vexé 31, tina 34. Nde toko silisa na mokanda ya prophète Ézéchiel, chapitre 37, vexé 26 à 28. Ne, ba, effectivement, sous-sous, et repère sa massima.
Ézéchiel chapitre 37, versets 26 à 28. Tobandi na mukanda ya Jérémie. Yélémia. Pona kowele la temps, nga na rotanga kaka na mukanda ya français. Biso banso to memi ba Bible na biso. Ndenge papa évangéliste à l'obara na biso tango nyonso tango zoya na ndako ya Nzambe esengeli ozalaka na Bible na yo. Portable ezali mukanda ya tata Nzambe te. Il faut ko somba Bible kotanga ka tango nyonso. Nabolingo nabino basata Nzambe tata kolo Yesu petata simo kimbango nabino basato tomoni papa simo kimbango kiangani papa simo kimbango kiangani papa simo kimbango kiangani papa simo kimbango kiangani Likolo ezali epai yo ofandi, na se epai yo te makolo na yo papa, biso tomonani na esika oyo, oyo yo pesaki biso mission, to remplir la terre, to pesa biloko nyonso oyo yo sali kombo, pamba te bolingo na yo ezalaki mingi kati na biso. Malige bobungi na biso, papa toleli epai na yo. Ngonga na yo ebetaki. Oyo nyoso leki na tango oyo. Pe oyo koleka na tango ya sima papa topesi na maboko na yo. Ngai na telemi papa. Yo poni ngai na mokola lelo pona lobela liloba na yo. Ya solo Nzambe na biso. Tobeleli yo papa. Ya kotelema na makolo na ngai. Oloba na monoko na ngai. Oyo koloba ma ezala ya yo. Elende sabandeko penga ino kola mkola suka tozi la nangolo biko. Kimia na yoto sengi na banzoto na biso, kimia na yoto sengi na milimo na biso. Mokili na omu bimba, tosengeli yango kimia. Mawana yoto sengi yango na ebandeli, pe mawana yoto sengi yango na suka pamba teo zali alfa pe omega. Kimia tosengi na mboka mkamba elu selemi, mabota na mabota ndenge zali mawana yo. Oyo nyonso ezali ya moyini papa longo longo nesika oyo pamba te tango toyaki tobenga kiyo nde tosengi yo opesa biso kimia pe discernement tokoka koyoka pe kobomba oyo ezali kopesa biso mawa pe bolingo na yo tosengi umela kati na biso kobanda lelo kino suka tena kombo na bino basato Nzambe tata mwana pe tata Molimo Santo amen na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santo. Ndenge touti kotanga mikanda na biso na etange likaka toyebi nini oyo tolingi koloba mokolo na lelo yango wana tolobi biso banso ete na teme na biso oyo tozali na yango na mokolo na lelo tokolobela lelo mwa moke les alliances de Dieu les alliances de Dieu parmi les hommes. Ya solo, soki tokotanga kamingi mukanda na tata Nzambe, tokomona ete, na Ancien Testament tata Nzambe alobelaki mingi, les alliances. Ya ngwana nde, tokokota mwa muke, na lisolo na biso na ndenge, oyo yo Nzambe akopesela biso yango. Tobandaki na mukanda ya pisomu. Na pisomu nzembu wana, ezali nzembu ya sirance. Ezali nzembo moko oyo tata David lera bandai koyemba yango ayebaki eloko nini azali koyemba ayebaki azali kosadrese na nani ayebaki nguya ya tata Nzambe alobaki ayembi pa ayebi ete moto moko te apart tata Nzambe oyo akoki kopesa ye eyano na makambo na ye nyonso oyo azalaki kosenga. Yango wana batatana ba mama totangi pisomu wana ya lobi na biso ne bandeli deja lobi Nzambe azali mobateli na ngai ya malamu na kobanga eloko moko te tata Nzambe azali mobateli na biso ya malamu yango wana balobi na biso tokoki kobanga eloko moko te
ye akopusa kangai pe akopemisa kangai epai oyo yo mopepe ya kitoko ezali courant ya mai ezali koleka nazali kopema na kimia pamba te ye azali mobateli na ngai. Soki nazali kokende na esika ya molili na kobanga te pamba te nayebi ete tata Nzambe azali kati na ngai. Nzembo ya David ayembaki yango, akumiselaki yango tata Nzambe, apesaki nyonso epai ya tata Nzambe pamba te ayembaki ete na bokeyi na ngai, na bobotami na ngai, na kokola na ngai mpe na kufa na ngai nde nazali na mutu moko oyo nakokende ko se rendre compte ezali tata Nzambe. Yango wana toyembi nzembo oyo na mokolo na lelo. Yo na ngai mobateli na biso azali nani? Ngai mobateli na ngai azali nani? Kombo na ye nani? Ngai nakopesaka makanisi pe mayele na ngai epai ya nani? Yango wana nde ezali motuna, pamba te ye ava yemba yango amonaki ba bienfait oyo tata Nzambe asalelaki ye, amonaki ba pardon oyo tata Nzambe alimbisaki ye, pe atalaki droiture oyo tata Nzambe atambusaki ye. Yango wana yembi nzembo alobi tata Nzambe azali mobateli na ngai ya malamu. Na tango oyo batata na bamama tozali na tata Molimo Centre oyo biso tozali kokumisa, biso tozali koyembela kosanzola. Tata David alobi Nzambe azali mobateli na nga malamu, ngai nakoloba papa Simo Kimbangu Kyangani azali mobateli na nga ya malamu, nakobanga eloko moko te pamba te ye tata Nzambe papa Simo Kimbangu Kyangani azali kati na ngai, azali kati na yo, azali kati na biso banso pamba te tolati kombo na ye Kimbangisti. Yango wana batata na bamama nzembo ya pisomo tomedite na yango. Moko te kati na mokili oyo akoki kolongola biso na pasi, moko te kati na mokili oyo akoki kolimbisa mabe na biso, moko te kati na mokili oyo akoki kopesa biso bonheur pamba te soki totali histoire ya bana Israel baliaki na biloko euti na likolo, soki totali histoire ya nkolo Yesu abongoli mapa ekomi ebele elesi bato nyonso, ezali kaka tata Nzambe ye mutu akopesaka likambo ya motuya kati na biso. Na yango wana toleki vite fait na mibeko. Mibeko ezali bokoko ya tata Nzambe, bokoko ya tata Nzambe ezali mibeko pamba te tata Moïse lera yokaki tata Nzambe lera tindi ye akende na ngomba akendaki po bapesa mibeko po bana wana oyo ye aponaki bazala bana moko ya bopeto liboso na tata Nzambe. Yango wana mibeko yake ye alobi mebandela alobi ngai nazali Nzambe na yo oyo nabimisaki yo na mokili na Egypte bokanisa. Eza mobeko te, tokanisa asali biso rappel alobi ngai nazali Nzambe oyo nabimisaki yo na mokili na Egypte esika oyo yozalaki na yo mutu te. Alabandi mibeko na ye kotanga kombo na ngai Yawe na makambo na yo ya mpamba te. Tu n'auras pas d'autre Dieu devant ma face. Wana mobeko na ye liboso kozala na banzambe mosusu liboso na ngai te po ngai nakolongisa te oyo akozalaka na banzambe liboso na ye. Mibeko ya tata Nzambe yango wana pamba te amonaki ete bana Israel babungi apesi mibeko na ye. Soki totangi le 10 commandements oyo nyonso totangi Nzambe a se place alobi ngai nakopesa mabe na batata pe na bamama pe na bana na bango oyo balandi bango ntina nsima na ba oyo bakotosaka ngai te.
nde na kopesa bolamu na bana oyo na batata ba mama pe na bana oyo nyonso balandisima na ba oyo bakotosa kangai toko bakisa mwa muke en parenthèse na tina na mibeko soki totali na Exode verset 19 4 à 6 ya lobi ya lobi alobi na bana Israël alobi bomoni ndenge na sali Egypte ngai na bimisi bino na maboko na ngai ya nguya na matisi bino na likolo ya mapapu ya aigle po bokoma pene pene na ngai sikoyo boyoka tatanzambe total ya lobi ya lobi ngai na sali nzambe oyo abimisa kio na mokili na Egypte e pa yo zalaki na bowumbu kozala na banzambe mosusu liboso na ngai te ya lobi na bango na nini na Exode 19 alobi ngai na zali nzambe oyo na bimisi bino na mokili na Egypte na tambusi bino na mapapu ya aigle na likolo po ame mabino verenga boyoka sikoyo soki boyoki mongongo na nga soki bosaleli ngai ngai na kozala pepe kati na bino na kozala nzambe kati na bino bino bokozala bana kati na ngai ele sacrificateur e mokili ekoyeba ete ngai nzambe natamboli na bino mibeko ya tata nzambe tosaleli yango ndenge nini tomemi yango ndenge nini pamba te tata molimo santo azali koloba na biso mokolo na lelo oyo eske toyebi role ya tata Simon Kimbangu kiangani na epoke oyo tozali lelo pamba te tolobi yango mpe toyebi yango biso bonso papa Simon Kimbangu ayaki na 1900 oyo tolobaka na 21 asali oyo ye akokaki kosala aye na 1918 papa Diangenda papa Fumualolo toyoki e na ntango oyo papa Simon Kimbangu kiangani na ye alobaki nini e alobaki nini kati na biso biso baso toyokaki yango tokokende place wana na progression ya mate roli ya tata molimo santu kiangani musala na ye eza nini na kati na mokili pe na biso yango wana ezali ba elema de base oyoyo ngai oyoyo yo Kimbangise tokoki kose baze nango po lobi babenga biso ba sacrificateur oyoyo totangi na mukanda Exode 19 yango wana mosusu ezali te ye alobi na biso alobi bozala kaka bana na bolingo bana na mibeko mpe bana na misala soki bosaleli nyonso wana rien à faire likolo na se kopesamela bino yango wana na ntina na mibeko nde esengeli na biso tosala rappel ya mibeko ndenge tata Moïse asalaki di rappel ya mibeko oyo totangi na Deutéronome epai ya bana Israël rappel wana papa Fumualongo asalaki biso yango na 92 avant ke atika biso na nzoto asali biso rappel e rappel wana lelo tozali kosala yango na molimo ke papa molimo santo alobaki na biso nini ke papa molimo santo asengaki biso nini rappel wana yango wana ifo tosalaka yango nde na mibeko toleki me toleki te pamba te soki totali mateya nyonso tozali kaka na kati na mibeko ndenge totangi mikanda na biso mibale ndenge ye alobi na biso na mukanda ya Exode 19 alobi soki boyoki nga bosaleli ngai ngai na kosala alliance kati na bino yango wana tolobi les alliances de Dieu kati na biso bato ezali nini sije wana batata na bamama eza monene soki tobandi yango lelo tokokosilisa yango te me tokofloter kaka likolo mpo toyeba posa ya nzambe epai ya bana na ye la bienveillance ya tata nzambe pamba te nzambe azali na makambo misata la bienveillance ya tata nzambe loyauté ya bato ndeti biso et puis na suki ezali conséquence conséquence ya tata nzambe ezali ba oyo basali malamu na ba oyo basali mabe conséquence les fouti
na makambo misatu wana. Bienveillance à Tata Nzambe Zalinini. Yangwana Tolobi, les alliances au Tata Nzambe Asalaki, Panabana Israël. Pona Mokili Mobimba aussi. Yangwana, Sokito, Tangi Mouketo, Kembango dans l'Ancien Testament, Toromona Combo Alliance et l'Obama 280 fois. Alliance, Oyo Tata Nzambe Asalina Bata. Alliance, Oyo Batuba Salina Bata. 280 fois. Mais na mot alliance wana batatana ba mama ezali na 6 principaux grandes lignes au tatan zambe alinga ka la kisabiso ete ye azali nzambe ye mutasala biso tozala awa na kati na se ezali 6 tatan zambe asali alliance ya liboso na tatana biso Adam yangwana papa lo baki na biso soki to lobi ya kala to lobi soki lobi ya sika to lobi ya kala to rumeka ko flote na oya kala poto koma na oya sika to tele pa inini to zali pa inini to za ko kende alliance ali boso asalaka yango na tata na biso atan ya mi bale asalaka yango na tata na biso noé et puis ayeko sala na tata abraham ayeko sala yango na tata moïse ayeko sala yango na tata david Alliance wana nde na suka otobengi nouvelle alliance yango yonde o biso tozali nouvelle alliance mais na kati ya alliance wana soki totali tozali na trois propositions ya alliance tata Abraham na papa Noé bazali kolobela alliance universelle yango na balobi tata Adam zalaki o balobi fondement ya mokili ezalaki tata Adam Yangwana, papa Noé, aïe pour ça la continuité. Yangwana, le bâtiment, il a dit, j'établirai mon alliance. Na Genèse 8, 18, j'établirai mon alliance. Pambate, alliance, oyo, à Salaki Natata Adam, et Salaki brisé. Tu es dit, histoire, dissobance. Tant que vous Sali Archinaye, à l'obi Natata Noé, à l'obi était, n'a pas beaucoup de yona famille, n'a yon mobimba, bokende, mboule, bêta qui te yébi en haut. Et n'a souka li pamboli l'air, y'a qu'à l'obi, n'a l'obi, boton di sa mabele. Bobota boton di sa mabele, mokili oyo, n'denga l'oba te paya tatada. Et ça la qui continuité. Y'a alliance, o tatan zanda salaki, et paya tatada. Pona nini, pona humanité, mokili. Ce qui totali ba vexé mingi za kuna na 9, na 8-21, tozali komona tatan zamba zali kolobela mokili. Universel. Biso banso. Yangwana nde balianse ni balia ya mituya asala kepa ya batata na biso. Mais ce qui tozui alliance, o tatan zamba asala kepa ya Abraham, Moïse, David, babengiango alliance nationale. Alliance nationale, ezali alliance, au tatan zamba sali yango na peuple moko, au tout bengaka, bana Israël. Yango na ya lobaki na tatan abiso Abraham. Alobi na ya lobiete, na kosala alliance na yo. Soki to tengi yango na mukanda na biso ya Genèse 12-11, alobi na biso alobi na tata Abraham, alobi, bima! Va-t'en, va-t'en. Nanda kwa tata na yo, na mokili na yo, oyo yo, botama na île de Chaldéen. Bima kende, pambate li pambole li likoya. Totali, wana ezala ki puissance, o tata nzambe apesa ki na tata na biso Abraham. Mais avant yango, na 15 ya Genèse, 15-18, alobi, na ko conclure un alliance epayi na yo. A conclu une alliance et pas à tata Abraham. Mais ce qui est dans Genèse 7, à l'obi, j'établirai, donc à confirmer alliance pour aller conclure et pas à tata Adam, et puis à l'obi, bima. Bima na mokili wana, posa la sous wana te, bima kende. Tata Adam, tata Abraham, bima ki, a kende na mokili mousousou. Na mokili wana de, li pamboli a tata Nzambe ya ki, à l'obi yoko sa la père des nations. Mabota na mabota ekoya ekozala na ekouta na libumu na yo yangwana tata Abraham azwaki bénédiction wana metotala na
Tata Adam, Abraham, a eu bénédiction, mais Azalaï Kobo Tate. Mais Tata Nzambe Lobi, Libo Tayo Kozala, père des nations, mais Abalaï Kobo Tate, moi Sinaï. Mais l'Oboni de Salaki, Tata Nzambe Aye, Kopé sa maman a dit son maman Sarah Libo Tate. Baboti Mouana Moko. Yangwana batata na ba mama Nzambe akosala ka makambo na azarte Nzambe ayebi eloko nini oya zali kosala tata na biso Abraham avant ya bota na mama Sara yebi salobi tata ngala kubota kate asengi na tata abi mana musali na ye baboti mwana moko mamango mama Agar aboti mwana Ismaël. Mais ce qui est tellement dans mon canal, c'est que Nzambe Ismaël a fait la qui bénite. Pamba te Nzambe a l'obé la qui toujours Jacob. Oyo yo, mama Sarah, bota. Yangwana, nde, kenda, kiye. Mais, puisque Tata Nzambe a zala qui n'a besoin de récupérer biso kaka, yangwana, Tata Moïse a yaki. Yangwana, Tata Moïse a yaki. Pamba te. Tu es bibi souvent sur histoire et à tata Moïse n'engue zalaki. Ce qui te tali histoire à tata Moïse. Tata Moïse est en wakome pas yuana moto za makas. Poto zali ko kendemba mou kona tang. Moto za makas y moua kolom mouro ya alineye. Tata Moïse alinga ki alobinga y fona kome sitawa. Ye a ye. Tango alinga pousse na pene pene alobina eh papa Moïse tele ma place aux ali pamba te sika o ezali mo centre longola sapatu na yo tata Moïse salela ki yango yangwana continuité pamba te alinga ki a purifier bana wana pamba te libota wana nzambe azongo e champion na mokili pona nini po basalela ye yangwana tata Moïse asala ki oyo nzamba tinda ki ye. Mais alobi na yalobi, mais yo zali kotinda ngai. Soki batuni ngai, nani atindi ngai na lobani. Yalobi, soki batuni yo, nani atindi yo, kombo na yo nani. Alobi na yalobi, lobana bango kombo na nga Jésus. Nzambe a livré identité na ye alobi. Soki batuni yo, loba, nzambe na yo, kombo na ye, Jésus. Amoni, tata Abraham, tata Moïse a compris la guité. Alobi, yebi sa bango li susu. Ete, nzambe oya tindingayi, azali nzambe ya bakoko na bino, Abraham, Jacob, Isaac. Batatana ba mama, soki li kambouane salama ke tata Moïse, ezala ki azarte. Pamba te nzambe a yebaki li kambunini o yakrete ke pa ya batata na ye e pa ya bakoko na ye li kamboli pamboli wana yangwe landa ki tata Moïse li pamboli wana yangwane yaki na tata Moïse abotami na tata Amram mama Yochebed soki to landi histoire na bango to ya kombona ete bazali banke kololo ya Isaac na Jacob. Ce qui t'a dit, c'est que Yalo baki na biso lobi ete li pamboli tango ekokota ka ekoyeba na kate. E yo na ngai to zali kosalela yo. Molayi molayi. Tokei na tata David toyebi yango. Nzambe alinga ki alakisa dinasti na ye. Alinga ki alakisa royauté na ye. Yango wana pambolaki tata David alobi. Na bana ya bana na yo bakozala kaka mikonzi. Bakotikala kaka kozala mikonzi. La dinasti de tata Nzambe. Yangwana, touti kotanga yango, pete flote yango na tina na mibeko oyo. Nzambe alakisi mokili ete, na sali na humanité, na sali na nation, e nation wana. Yango ezali kokontinye, nde atali alobi, a chaque fois nazali kosala alliance,
na bato moi déception ko zalaka tangu nyonso yangwana lobi na biso cette fois-ci je vais faire une nouvelle alliance yangwana to tangi yango na Nouveau Testament. C'est l'alliance de l'accomplissement. Na kati alliance accomplissement wana oto tangi oto yebi biso banso na kati alliance accomplissement tozali na makao message. Tozalina inauguration ya alliance. Tozalina continuation ya alliance et puis tozalina accomplissement ya alliance. Yangwane pa ibiso to telemeli. Inauguration ko ya yankolo Yesu. Kote ya yankolo Yesu na bapotre na ye. Amona kite eko sile la wana te, il faut continuer. Continuation wana. Alodi na biso alodi, je vous enverrai. Nde procédé à Tata Molimo Santu Yangwana et Yachi. Je vous enverrai. Mais, tant où il y a, à Kolobelaye, mon côté, il parlera de moi. À Kokoumi Sangaï, Koloye. Tata Simo Kimbangwaye, Naboye, Naye Aliboso, Tomoni Bissobans. Et le cognon s'abandé Kosal. Et l'autre, nous avons dit que nous avons combattu en Koloye. Pambate Moukana Nzambe confirma qui dit que c'était Tangouya Koya a combattu en Kolobe la Kaka Ngaï. Il me glorifiera. C'est ça. Moussalaye a salaki en Wana. Mais, Batatala ba maman, papa Foumoualon, Alodi Nabi Salodi Moukanda, Oyez incomplet. Troisième partie, il y a Bible haute au Koma Yango. Yangwana, et Senge la Kimou. Kombo ya tata Molimo Santo Lobama. Yangwana. Nzambe na biso akitaki na sanctuaire na ye. Ndenge to tangi yango na mukanda ya Jérémie 31. Lobinini. Bakoko na biso ba bebisaki alliance oyea salaki na bango. Malgré tout, ba yebaki ke ya sali nzambe na ebango. Mais nouvelle alliance, oyoye aliniko sala sikoyo. Alliance wana ekozala. Alliance ya ye a bonzambe. Moto mokote ako ansegne li susuke tata nzambe potuna. Esko ye di nzambe? Eza la tata, eza la mwana. Pamba tebi sonyo stokoye ba nzambe. Peto ye di nzambe. Yangwana papa fumwa longa bande koloba. Nami kole zali koya. Mukanda ya tata nzambe. Matei kozala sute na lingomba. Pamba te. Tiangu oyo bazali ko prepare biso. To yeba tata nzambe. Yangwana lobi ya lobi. Tiangu wane kokoka. Nde ngayi nzambe na bango mu. Kile koyeba ngayi nazali. Kati na bango. Yangwana batata na ba mama. Yangwana to tangi na nouvelle alliance. Yé alobi, je vous enverrai. Yé alobi, na kotin de la bino, les consolateurs. Les consolateurs, papa Simo Kimbangwaye. Alobi ni la kombo yon kolo Yesu. Dira ministère na yé aliboso. Alobi na biso abi na 18, gai na robota malisus. Papa Fumualongo, abota mi na 18, papa Simo Kimbangu. Alobi ni nani? Alobi ni tata Moli Monsanti, tata na ye. Yangwana, il faut to koma troisième partie na mukanda o tozali kotanga. La tozali sikoyo na continuation pe na accomplissement, na conclusion ya tata Nzambe. Ndenge tolobi la continuité ya Mosala oyo ya nouvelle alliance o tozali kolanda pe tozali kosalela tata Molimo Santo alobi na biso alobi sanctuaire ya tata Nzambe ezali parmi nous ekotika la libela na libela ndenge totangi yango na mukanda Ezekiel na tangu wana mokili mobimbe koyeba ete Nzambe azali kati na bana wana. Nzambe azali kati na libota wana. Sanctuaire na ye zali lingomba. Ye akiti atikeli biso nzoto. Batikeli biso nzoto. Banzoto na bango batata na ba mama. Esika oyoyo bunganga ya Nzambe efandi yango wana. Yango wana ye alobi na biso alobi. Nyonso batata na kopesa bino.
nyonso ba mama na kopesa bino soki boyoki mongongo na ngape bosaleli yango nde bokozwila nango litomba yango wana ya lobi kado oyo nazali kopesa bino ezali ba kado misato kado ya liboso oyo napesi bino ezali kisolokele kisolokele wana ezali kado ya liboso bapesaki biso likambo oyo ebunga yango emonani Kisolo kele. Kado ya mi bale apesi biso, dialungana. Eko kisami, lingomba na ye yangoyo, oyo litomona kina mukanda ya na li de patamos, alobi alobi, nazali komona lingomba ya molimo santo, ezali kolongwa na likolo, ezali kokitana se. Eko kisami, dialungana. Mena nyoso wana alobi ete diangenda kuntima oye kendaka na ye na motema eloko ngweza la kinini totali batatana ba mama oyo ye kendaki na ye na motema eloko ngweza la kinini tatanzambe tangwa sali mokile alingaki te moto a souffrir alingaki mutu asala metre ya biloko na ye nyonso tozali na yango yango wana nde tozali kosalela yango wana nde ye alingi kozongisa biso ye alobi na biso ndenge jeteke koyembaka alobi oyo eponi moto te ozala mondele motane to moyindo ye aponi motu te alingi kaka ba oyo bakotosaka ye nde mokolo wana tokoyeba mpe tokondima ye azali nzambe totali universel National et Nouvelle Alliance Baïko Sani Sabiso Bans. Pourquoi Ponzamba Lingiko Zong Sabiso, la première étape, Oto Salaki Atata Adam et Mama Eve. Babili Weko Zalali Susute. Tangwana Batu Bazali Ko Sepela, Kaka Ko Sepela. Ngaï Nakoyako Lagzali Susu Moutute, qui est Papa Fumwa Longo. Pambate, Biso Banso, Ezala Mukolo Muke, Toye Biye, Yangwana Nde, Mission Abatata, Nabiso Awana Fe. Yangwana, tukoyoka nzembo. Nzembo wana tukoyoka, tota vama makansi na biso nesika oyo. Tukoyoka nzembo to medite na yango. Me, eza nzembo mweza laki telma mwa komplike, nde tosenga ki na papa na biso na pres, komisa aluka ate la biso yango soga za pret. Bongo tukoyoka, to medite na nzembo wana. Bikambo, bikambo, bikambo ni twe ya na mokili. Bikambo, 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 bikambo ni twe ya na Afrika. Bikambo, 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 bikambo ni twe ya na Kongo. Ikambo, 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 ikambo ikwe ya na Afrika. Ikambo, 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 ikambo ikwe ya na Kongo. Ikambo,
La bienveillance de Dieu envers les hommes, la loyauté de l'homme et la conséquence. Biloko misato wana soki to tali yango na nzembo ezali. Bienveillance à Tata Nzamba lodi, Afrika, Mokili, Bosepela, Congo, Bosepela, Pamba Tele Kambouya, Tata Nzambe, Ezali Koya. Loyauté des hommes, à lobi la biso à lobi, Toto Sami Beko, pour lobi to sepela na li Kambouana. Des conséquences, ce qui te saléli de l'ongi. Ce qui te saléli à mon andenga mabe, Tokozoa et tout mon niveau sur la Tata Nzambe. Nakotanga makambo misatu. Makambo mine ba les quatre mots clés. Oyo nga na kangi. Na ba message nyonso oyo papa molimo santu, papa Simo Kimbangu kianga nazali koloba na biso. Quatre oyo eza très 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 intéressant. Oyo liboswa lobi na biso bo. Oyo ezali ekeke ya suka, ekeke ya mine, ekeke mosusu ezali te. Tokomi na consommation. C'est la fin. Likambo oyo ekosalama na mokili nanu esalama te. Yami bale. Bakotuna bino, mbanza sanda, elobi nini. Koya ya tata molimo santu, tata Simo Kimbangu kiangani, ezali pona kokokisa makambo. Pona kokokisa makambo, oyo Nzambe apesa kibiso. Oyo Nzambe apesa kibiso. Boyoki ya, atune biso. Boyoki ya, biso tozongi sakini, ingeta. Yamisatu. Mabota na mabota, bakoya awa, kolukangai Nzambe. Toyoki yango na Nzambe. Mokili oyoyo, banganga Nzambe sikoyo, bazali kosangana, po basakola yango. Po oyo batwa mayele ba sangana ki, ba yekola ki. Ya bwanya ba sosoli, me banganga Nzambe, ba yesi koyo po ba sakola. Bako sakola nini? Boyeyi ya tata Simo Kimbangu, boyeyi ya molimo santu, nde ayeko kokisa, peko sukisa makambo nyonso. Ya mine alobi na biso alobi, katre kwen ya mokili, Nzambe apesi ngayi yango. Nyonso ezali na maboko ya tata molimo santu. Bondimi, tozongi saki ingeta. Ata bandimi te, ya lobi na biso, ezali se bongo. Tozali kozela lisusu nini batata na ba mama. C'est l'accomplissement. Tata molimo santo ye kosili sa consommation ya nouvelle alliance. Te pot biso banso, tozonga. Tokende koyemba nzembo ya jeteki. Eponi motote, oza la mundele, oza la mutu mwindo, oza la nani. Ye a ye, na tango oyo, pona pardon. Ya biso banso, togite, royom oyo ye, abongise li biso yango. Consommation, ya tata molimo santo. Yangwana zali kosenga biso tango nyoso, boza la bana na bolingo. Boza la bana na bolingo. Boza la bana na mibeko.
pebos à la bana na misala na tango wanande tokoko kisa unyoso tata nzambe molimo santo bapesi biso nde kokiboye na kombo tata mwana molimo santo totele matobole prions. Notre Père qui est au ciel, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous aussi nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Ne nous laisse pas tomber à la tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartient de tous les siècles la puissance, la reine et la gloire, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Te Seigneur. Afrika sosola, nzambe na yo oyeba a de trois. Afrika sosola, nzambe na yo oyeba. Pasi na yo eumeni mingi, kolo akobya na yo. Sinai